bonjour et bonsoir. Ça dépend, il y a ROYO. Bozoa Kolanda, Dorcas Bolokoko, en direct de Bolokoko officiel. Ça dépend, Baboni Nabiso. Bayotou Balingaka Dorcas Bolokoko, Ngapina Lingabino. Tout le monde trop merci, la confiance, la fidélité. Oh, Bozoa continuer, copier sa Dorcas en tout cas. Et puis merci Nabino, Bozoa pour s'abonner partout dans le monde. Boni pour soutenir là. Merci beaucoup Nabatutu Balingaka Bolokoko officiel. Batu Balingara Dorcas Bolokoko. En tout cas, merci Nabino. Naza Bongo en direct na Bolokoko officiel. Tu es ça là et puis tu es Kolobela. Oh, Ezali Bongo, Makabota. Ça. Mais avant Robanda Mingi Kopesa, merci na champion Wadol 1 million de fois. Merci à Didier Piana, bon séjour au Congo. Merci aussi à Joseph Eka Mouanga, mon partenaire depuis Paris, le PDG, merci à vous. Un grand merci aussi à Assoumani Moussi Moukoulou de Lille, à Claude Lukoba Kwenou, et puis à Emma Capital et tout puissant, Motema Chandra Capit, en tout cas merci Nabino. Boza ébélé partout dans le monde, Bozo Landara, Bozo soutenir. Aujourd'hui on va parler des coquettes Sasa. Pourquoi on parle des coquettes Sasa? Comme on y vit sur tous les réseaux sociaux, coquettes Sasa, Bamitou Bakangi, Moyibi, Balobi Aibi, Mama Wana, Amelia, Aza Moyibi, maman natindaki biloko ya ba veuve coquette ça à remettre biloko wana na ba veuve te. En tout cas bande ko tu bolanda ngai na lingi to éclaircir les camboto lo bango pezanga na bino elongo et puis to compoto faire comprendre ba fanatique il y a coquette parce que coquette ça a beaucoup de fanatiques au balandara partout dans le monde ba pèserait confiance bozo mona so yoko lo ba coquette ça na émission na ya après eux et ça émission où il y a ma femme veuve il y a ba artistes ambitieux comédiens quel que soit des musiciens ayambara bango ngana bino biso tout oyebi utilité ya émission wana ya coquette ça après eux et ça la marque bien mais tu comme on a coquette ça yamba qui maman sans souci moi si ya sans souci papa atika biso utakala vraiment mingi pe à son âme donc coquette ça yamba qui est comme ça que maman oyo ya Londres wana azalaki intéressé comme on a moins de sans souci kala monaye et romone li souci donc et c'est pas ça qui la dame alors non nazana biloko wawa na roki ko biloko wana na tindeli coquette asalela nga maman wana comme donc la dame elle continue biloko parce que nazo qui appelle na lobby lui-même la dame m'a appelé depuis Londres pour ebisanga yango alors bien après si coquette ça bilamba coquette après ça na moi si à sans souci on retire la après ça na ba veuve mususu mais idée ya la dame est là qui coquette après ça biloko wana et pas ya ça moi si à sans souci oyo mobile ni akufa kala leki ya madilu système donc projet à maman on est là qui yango a contact na moi si à sans souci après le biba oyo kotika la opesi na opesi na batu mususu alobi azela qui émission azela qui moi si a sans souci a bengaye a remercier na oya sa tindaki mais na azota la télévision a mon bilamba oyo ye a tindaki coquette apesa na basi ya veuve na moi si a sans souci coquette alati elamba wana coquette alati elamba na nde kamusaki alobi oh bilo nga na tindi bapesa na ba veuve et comme il faut dans autre coquette ndenge nini alobi depuis abandi ko benga coquette azo yamba ete abengi ba proche coquette ba proche coquette ba le banier ke balobi pour ni bino bata poto bozala aboye malile boujara bino mitou souvent li puta moko to pela moko tindaki c'est coquette alati yango bilamba za modèle ebele eroki kozala oyo coquette asombaki ezali kena oyo yo ebalani mais coquette eza pesaki veuve wana elamba oyo otindaki alobi nga na bengi bino na ndenge ya bien mais tandi bozo répondre nga abisi c'est comme ça il faut assembler sa coquette wana la dame alors bien habillé avec une besoin au sang de sa coquette mais l'autre poussé à sang de sa coquette ma réponse oyo ma proche à coquette oyo azo benga bazo pesa ye ngana bise na bi la dame mais obengi coquette abina benga qui est à capturer le message je crois que notre on a miniature bande ko bomona ndenge bakangi coquette sasa moyibi
mais tu finis coquette ça à moïbité parce que jusque là toujours la justification il y a coquette ça y est moko aya ko ebisa biso c'est vrai que maman wana a remettra qui est biloko wana et puis ceux qui a conscience et qui a yebi que maman wana a pesa qui est biloko pesa ba veuve coquette ça sur la vidéo nanga zwa biloko ya maman wana zongisa Zongisa oza star munene oza ba fanatique no ebelé partout dans le monde batu ba respectaka yo ebelé batu ba lingaka yo makasi mama kolinga te mutu ya ko salir yo likola biloko amike parce que oyo la dame asali eza ke a salir yo likola biloko amike la dame a salir yo. En tout cas, coquette ça zongi ça et loko wana. Ceux qui yo moko zo reconnaître que la dame a tinda ki bilamba pour payer sa ba veuve et que yo la ti yango. En tout cas, ya zongi ça. Personnalité ya mutu to valeur ya mutu basomba rango te réputation pe ya mutu basomba rango te. Ceux qui osa consciente osa reconnaître yango zongi ça biloko ya batu ya mama wana Amélia na Londres. Remettre biloko na to kende o pesa ngo ba veuve. Oh ya tinda ki yo zwa biloko wana pese yango ba veuve wana ba comme ça o pese numéro na pa ba veuve wana ba benga ye ngana yo ka pasi er na monara o moni patu apoto ba idara biso oui bien surtout fingi bango te mais mutu apoto ere kala moko oyo sala akoki ko nuire yo akoki ko salir réputation na yo batu apoto baza bongo. Et là, moko oro sala, maman a sali répété, tel est le sali. Au benga qui était, au sénat qui est édité, yemora monaki et puis albi qui est atinda biloko et ya. Mais tel est peut-être yo utilisé biloko wana, au moins niveau to komi ba sambi sur les réseaux sociaux coquette ça moyibi. Moi je te connais très bien, na yebi on a ran amibité, na yebi on a ran ya ba fio ba sroka ka ba tuté. En tout cas na yebi on a ba ran wana te. Nabi oza fimoko nabi que ça bandeni combattant au lukara vina yo oza ka recherche vina yo ceux qui osent reconnaître que ozwi biloko wana ozwaki yango coquette ça kende ko zongisa biloko wana kende ko zongisa kende ko remettre biloko wana eza vraiment important pour na yo coquette to lingite lobby coquette obiso to yebi oyo ba azan ba fanatique ne partout dans le monde ba salir ye na niveau oyo komeli bakangi yo moyibi ba preuve bimi belé on n'a pas besoin de ça, coquette, ça. Va remettre les choses d'autrui. Oh, yo, zoaki, kende, kozongi, ça. Donc, pèse, on a ba veuve, wana. Parce que, toujours, c'est la justification, jusque là, tout le monde a un message, na yo. Parce que, quand il y a besoin de mouton qui m'a maté. Ce qu'on y a dit que maman, na zone, ba, ezal, okuta, coquette, il y a la bise sur la télévision. Ça la droit de réponse na yo justification na yo loba na batu ba comprendre que coquette ça ba moni kaza moyibi aza moyibi te yango ezaki message nanga on nanga kina pesa na ba abonné tout ya boloko officiel et puis na ba abonné au bateau ba lingara coquette ça ba fanatique coquette ça boza ebele minkuto le bezate boza partout bobenga coquette azongisa biloko ya mama wana en tout cas a remettre biloko ya mama wana ekozala vraiment bien pona ye azongisa biloko ya mama wana soki azo reconnaître que azwaki même 1 centime ya mama wana en tout cas azongisa et ça là vraiment bien et puis ko aider ye moko pe coquette o to ko senga na bino yango wana comédien to comédienne o yazola to comédien o yazola ndanga bosa ya fa bo benga ndeko na bino ça sert à rien pour injurer maman wana parce que effet besoin injurer maman na effet maman na oluka a nuire coquette a salir réputation coquette au lieu bo luka solution bon vanisa ndeko na biso coquette o maman wana bo tuna coquette est-ce que ozo reconnaître ko zwaki un franc ya maman na to 1 centime ya maman wana wana tozo aider ndeko na biso coquette mais ceux qui tozo finga maman na tozo aider coquette parce que maman wana ha bato poto ba jeter hein ko finga eza na importante ko finga eza solution te solution ezali ko bo vanisa coquette bo tuna yeso ki azo reconnaître que azwaki biloko ya mama ya dame wana ya Londres asongisa yango c'est tout to akeno pesa ngo na ba veuve oyo yi mama wana Londres atinda kiye yango est important
Merci mingi na abonné tout ya Bolokoko officiel. Merci mingi à Champion Wadol. 1 million de fois depuis La Rochelle, Champion Wadol. Merci à Didier Piana, Tonton Stemaye. Merci beaucoup à Assoumani Mouki Moukoulou, à Claude Lukeba, fait nous l'homme du jugement le plus beau de Suisse. Merci beaucoup à Yadri Motomètre Bébazi Béba, merci vraiment d'avoir abonné tout ya Boloko Kobato bazo continuer ko pesa confiance ngapi na linga bino tellement boss abonner en tout cas je vous aime nyabi que moi au titre kota moi de mars ko ça 1000 abonnés ngana bino merci na bino bazo continuer ko pesa confiance merci à Emma le tout puissant Emma Kapita Motema Chandra Kapita merci à vous na lingi bino mingi to kutani bongo à la prochaine bye bye.